Gola akotaka Ferre Gola misaki na prison. Ngai ok, bopesa numéro Ferre, ngai abengana na Ferre te. Ngai abengaka ba musicien pamba. Ngai c'est pas mon truc. Ya obenga bale te. Yango te esala nga. Ngai nasalama te mpona kofinga. Nasala succès te mpona ba émission pardon. Nasala succès te mpona ba émission. Na ma deux fois meilleure danseuse mpona ba émission kofinga bato te. Non. Nasala juste mosala na ngai esila natika na vanda. Nabi ok. So Ferre moto akotaka nake pa Ferre mpona avec tous mes respects kokota makambo na nga te. Soki yo defandaka la fille niveau afingi niveau bafingi nga lipasa nga na WhatsApp nazwi numero na ye nabengi apesi nga na Ferre tosoli te nga kuna nabengi Ferre te ti alobaki oza lokuta ya yo mama tala yo jire leka na émission bandela émission leka jire sote bible nakoma bana oza motema mabe aderange aderange père fe na pongi eka nga bopesa na numero afanda kende mosika bopesa na numero mpo na boyi koma bato baofinga Ferre bato baofinga na bato babibisa po avec tous mes respects papa Hervé bonsoir nayepa na yo na mémoire ya lipasa na nga oyo bafingi makasi na WhatsApp s'il te plaît eloko nangi nasala naa na problème na na ofi alobi keno akoma chroniqueuse na yo akoma mutu na yo aza ye basimbaki te mpo na yo so naye pa na yo avec tous mes respects s'il te plaît kokota makambo na nga te voice nga asali Ferre yango wana naoloba ngo naobanda naoshire nakoma bana na nga nakoma lipasa na nga nayala posa na misala tike naza innocente eza makambo na nga te kokota makambo na nga la fiveti te papa Hervé kokota te nipo niveau batouche batouche nga place oyo oyo nakosupporte te lipasa na nga oyo aza na mobeso pasteur Samuel ye mpe atiki bandimi na église oyo bala susi na ye mpe église neti lelo ezali na Lemba soki odefandaka ye kokota makambo na nga te nga la fille mpo na ye bafingeli nga lipasa na nga ya mort na WhatsApp na bavoice bafingeli nga lipasa na nga oyo nakoki osupporte te kokota eloko ngai nayebisi Ferre bopartage video bopartage yango bien mpo bakobloke soki basala nga na Instagram kokota makambo na ngai na la fille te trop c'est trop trop c'est trop mama comment yo kolata motu boye mama la vie eza koloka oyo kindoki te nzambe na ngai Jésus oyo eza koloka yaya makambo ewuti wana obengi ngai opesi nga soko moto oyo obengelenga oyo abengelenga la fière ayoki toswana bomona nde bato malamu baza na mokili mwana mwasi wana jali na sani abengi swaz ya boti kofingana bibisa kopi na yo mpo ani boswana boye swaz de guerre soza ali tala nga confirme mama oloba boti kofingana botika boye eza bien te apesi biso conseil akalme biso nayebisi bino taka tofingana kopi na nga me tobongisi na suka tobandi koseka esope biso esopa biso nga biteyo bino osali mabe mpo opartage yabe tofingana biso na biso tala siko nde tobongisi so kuna bato na yo baofinga baopartage bavoice mpo ano osali boye swaz de guerre de guerre so oza alini sala signe ata so omoni émission oyo après bapartage yango omoni yango sala signe yaya histoire ebandi wana donc ayepa na nga abeti masolo mosusu akepa copine na nga swaz abeti masolo mosusu donc asali biso double face donc asali apelisi moto omoni fe apelisi moto awamisala innocente pourquoi mokili eza motema mabe boye mama po vandi otyaka ozo affiche nga na ba so na répondre yo ozo affiche nga apesi ozoloba ke non soki na mibomi eza mpo na bibisia so likambo oyeli nga eza mpo na bibisia quelle baccusation ya bongo non oza nde moto barando ofingana na bato nyonso mama bino boza bozala ba YouTube totala ba YouTube tanda afingana na bato nyonso olingi ozwa nyonso tiango na motu okoloka te okutana na Samuel okutana lipasa na nga otiko tosakana na ngai boye otiko te olukelaka baproblème la chroniqueuse la chroniqueuse. Ozo affiche photo na ngai ke non, soki na mibomi, bibisa kaka yo moko bakende somi omezanga soki police akoti na ndako na yo, omiboma, ozwa mbeli omikata. Kaka yo moko bibisa kangisa nga soki kangisa nga te soki olingi nasala no nini? Oyo abengi Ferre azolela n'importe quoi. Papa Hervé soki ovandi napesi yo mbote. Papa Hervé ngai nabengi yo na eh, atungisi ngai natungisi yo. Na place nini natungisi yo? Tozala vérité ko. Mpo nini bolingo finga bato ba lokuta? Ntango nazwi numero ya Ferre namoni kazalaki en ligne na 23 heures. Nasaleli voice na ntongo. Papa Hervé soki obimisaka fivette na ba problème so azwi ba problème nga makambo na nga eza mpo na mémoire ya lipasa na nga kokota te eloko nga na esi faire yango wana kokota te mpo ekoma on dirait parti ozwi place ya bbc parti ozali boye parti mpo avec tous mes respects kokota te mpo trop c'est trop. Comment okovanda na émission ozolela omisala innocent bibisa kobebisa nga mosala mosala yango nzambe na mosala na ngai tosala biso na biso moto oyo ofingisi lipasa oyo samuel oyo ofingisi paster samuel aza paster atiki bandimi oyo baolela eti lelo omoni aza eloko te omoni ba musicien nde baza baza fale ko musicien moko te aleki lipasa na nga ye au moins ateyaka bato liloba ya obongola motema ye au moins aza pasteur akufi pasteur olandi nga bien aza pasteur bato ebele nga moko lipasa nde naza ata nayoka motu mpasi nabengaka ye toujours sam nayoka motu mpasi nayoka bien te bondela mpo nanga kanga miso sambe so atyaka amen nayoki bien nayoki bien afingisi lipasa na ngai na niveau moko boza na idée te na ba whatsapp yokisa bato kama ozoleka na bemiso ozolela eh? mais yokisa bato eh, yokisa bato te ba voice bayoka yo mama bayoka yo donc donc bête que je suis liboma moto ya liboma navandi kaka boye ale fere gola lengola mosala mosala oza mosala osala mosani osala mosani ngai mona ye mosala osala mosani mosani ya nini ovandi obandi kofinga obandi kosasa nga loposo bozotyaka bafoto nanga bapage bapage boti kotya nga boti kotya elongi nanga ko s'il vous plaît ko bandeko nanga nini yango bosala nini ko boyebisa mwa chroniqueuse moko eh. chroniqueuse moko nani nani komo tanya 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 mabedi soki mabedi oza na chaîne osonga tindaki ba voice nyonso ndenge ebanda na yo moko okamwa kiti tya yango na, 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 na youtube na na page na osonga biso botika bibisa bofinga epamba tala likambo boye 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 atindaki ba voice te okomi oh non c'est pas vrai ya solo tya yango na youtube tya yango na page na yo ti tya yango na page na yo donc navandi ata bino moko donc nga navandi kaka boye depuis naya na poto depuis 2009 bafilme nanga kutu na répondaka te naleka mpona nga nakoka koloba te o bandeko na nga c'est vrai que non naa lipasa na makambo makasi je suis une fille colérique na sika peut-être mabe mais koloba na eza makambo na nga te ebaki songisongi makambo na nga te eza kaka keno moto nyonso avaa na nga bien nayamba moto nyonso na vie baza na bana bakanki na bango oyo asola te na oyo oyo asola te na oyo so na ngai nasala nini napona te ngai na bino nyonso napona bosi bokaka na babétise meme bato baka na belgique boka na belgique na ngai meme bato meme bato ya paris meme bato ya belgique bomona ngai babétise botémoigne boyoka ngai na buzoba bomona ngai na buzoba na mifandisa na kwe na nga ebi na nga ata kofi olomide oyebi lingala oyo eh, vera mbwa eh, kofi eh. so otala nga ayebisa nga eloko na na bando bina sika na 2002 aetudia nga ataka miso mokolo aetudia nga etudia nga makambo so atunga na baka nayebi te nayebi te ayebisa nga eloko moko eh. abindi na comprendre yo oya ba genre de fille baevita ba problème mais yeba na mokili bato bakimaka makambo nde bato makambo elataka bango yango namonaka na vie na nga yango namonaka na vie na nga mpoka na baki hey, botika nga na ex na nga tranquille e place boswani toyebi te botika mwa mobali ya bato avanda ne kimia esika avandi avanda ne tranquille botika ye bosala makambo na bino kaka kombo na nga na ye kombo na nga na ye je veux plus je veux pas. Nalengi te. Nazongi parce que makambo ya expliquer mwa ndambo bazwa Instagram na nga ba bloquer. Yango na nga na éclairci bato question likambo ekomi mwa mwasi wana na kuna nsima kuna nga nasali na kuna sali te na kuna la chroniqueuse na kuna touche non te oyebi mais osaleli nga soki di émission oso okufi eya na motu na nga mama ebele ya barankine oyo toza bato ko ebele ya barankine oyo oza yango na mokili na ba youtube na banini apesi yo oti prison te nga bakangisaki yo oti prison mpo ya nini donc yo olukaka baproblème parti parti makambo osala epa bato oya koloba ke no lelo so likambo ekomeli nga eza kaka yo moko soki omoni police okomiboma so likambo ekomi naza kaka yo moko nakangisa yo abengi abengi leader nanga eyini eyini naki na leader no avec tout merci papa Hervé ngai na ngai ngai tobengana tosola tosolaka donc navandi kaka boye nake nazoba ke je suis allez la, la fille osala tuna kangamano à vous osala tuna kangama no naboyaka na nga mpo eza koboya te eza ke nga moto nayebi te na forsa na camarade te nayebi nde yo te nga nayebi yo te koma yo kolataka makana mbe tour oyo kongo olingi kotika nzoto na nga tolingi kolata nga wa lipasa na nga kuta kufa atiki nga kaka yo olingi kotika vi na nga te obanda kofinga makambo na badiama 1 mambo ya sa ofinga 2 makambo ya soso ofinga 3 kofinga elongo mode na biso badanseuse bastar bato babina oui mais bafingeli nga lipasa nango aza na mobesu oyo akufi na janvier so nayokisi bino bosepela te bosepela te comment okofingisa pauvre ya bato akufi ne tranquille avai ne tranquille mama oyepa na nga nga kutu zoba ke je suis napesi na conseil keba motema ezala nga malamba bolamba loba yango te me bato bavalanga bayebi mama ofingiseli nga lipasa na alobi na voice moko pourquoi akangami kaka ngai bato bafingeli lipasa na ye eza bato wana bavoice ya whatsapp eh. akangami kaka na ngai ngai nafingeli lipasa na ye te nalobi ngai nakangami na yo parce que à cause na yo nde bafingeli ngai lisambo na ngai yango nakangami na mpo na bongo mpo na yo nde bafingeli nga sambo parce que tovandi motu na motu mama tokotisa baconfinement na bato basambela te bakomi kosambela mpo tobangi mokili na 2020 mama mona moto afandi na kwe na ye nini yo na ngai oyelinga ya bibishi ya bibishi mama leka na tele emisa bavoice nyonso kolongola eloko te epuis sote bible wana bana oboza bana te sote bible jere kama bana na lelo nakoseli yo te na déranger fere na bana benga fere deux fois trois fois na nini ya wapi ya mpo esangani mpo ya nini eh, naza bibisa nayeba patra okofi olomide abwakaka nga abwakaka nga ti lelo ayebaka nga soki na babi nzembo akoyembela nga nzembo papa herve nakela papa herve bato innocent bato afandi na ye nabayaka papa herve kokota na nga te nayebi yo te mwana mama nayebi yo te ndeko na nga mwasi nayebi yo te pourkoi boza pourkoi boza mitema mabe yo otouche mapasa okutana tuna tuna ata bato baza na makambo oyo bakisi bakoyebi biso mapasa ba esprit monde à part yo semble nga na tombo loba nga nakosala makambo loba nga navandi na sentiment oh, mosala abengi mosala na nga oza motema mabe oza ndoki la fille oza motema mabe eh? yo opelisi moto osala sembla olanda bemission pourquoi ozo affiche nga bapage botika nga kobani boyoka verité tanya mabe nataki kombo losu deux fois oza ba voice oyo osonga atindelaki parce osonga asukaki mpo ani bokondane bbc na makambo boyebi te bozo affiche bbc na bapage na ye na bapage na bino makambo boyebi verité te atindelaki ba voice okamwaki te tiango na page na oti okamwe oti eza nde boye bomoni mokili le monde est méchant ozolela na mambo ya lokuta ngai nakosala bilo ya bongo te ozolela Yo pelisi moto. Nga nakangami na yo parce que yo nde ofingi, yo nde moto créer makambo nyonso oyo. So aza bato afandaki na coin na ye, nga nafandi na coin na nga. Na confinement tobengani bengani mpenza te. Oye epai na ngai lokola ndoki, olobi na ngai likambo, napesi yo kutu conseil, la pauvre que je suis, na, na calme bino, natie bino kimia mpe oke kuna okosi makambo. Oza songisongi, oza mwana mabe mwa mwasi oyo. Oza mwana mabe. Nga nakende wa mama na nga mosala yango ya yo nga nakende obebisa yo. Abebisi nga mosala nga, abe ya nini yango Nzambe na nga Jésus Christ. Nga mona benga na ba musicien pamba pamba te. Toyebani ko? Toyebani bien ti. Nabenga ba musicien te. Aderange papa Hervé, abengi papa Hervé aderange ye, alobi boye, azolela. Non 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 non, nga sija lipasa na nga esala nga toujours maye miso. Nayaki na bi kokota makambo na nga te. Soki nga nakangisi la fille kokota te parce que trop c'est trop. Trop c'est trop mama. Tofinga na bafinga baso bomona nga naleki na émission to bomona nabengi moto moko place moko asalaka to place moko azalaka nabenga mpo na détruire non. En tout cas, nalinga na expliquer bino parce que nasalaki yango na live ya, ya Instagram mais bazwi babloke et puis ovandi ofinga tai na yo kofinga tai na nga ngai na na femme ya sirène nabi eh, mama nzambe asala monamu na tai na ye kozala mwasi kitoko eza ni lisoko eza ni makolo etonda eza ni eza eloko te nzambe asala mutu na mutu na forme na ye mobali nyonso aka na gout ya mwasi na mibali mosusu alingaka basi masoko te mibali mosusu alingaka basi pla nzambe asala mutu na mutu na ndenge na ye apesi yo kofinga tai na nga te nga aza otala nga na soni otala nga na soni nga na nzoto salite lokola yo te toboyi te nduta eza nango ya kobotama wi toboyi te nazanga azala biloko ya nzoto na nga te banduta batriki nazala nango te bavideo mona tyela tikopa mokuse tsala nanu Nzambe asala mutu na mutu na taille na ye mama mwasi na mwasi na forme na ye ntango yo ovandi na émission ofinga forme ya moninga bibisa makolo lokola soso bibisa mama ese kozala makolo etona nde kozala mwasi kitoko so ngai naza makolo so yo ngai naza revolver yo oza revolver mpo monake nzambe asala mutu na mutu na ndenge na ye kitoko eza taille ya mutu te mobali na mobali aza na guna alingela ya mwasi. Alex Ntima.